Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas Nakacha Chronique du Net TV. Place nini na sala ka banalise kitoko. Alors le loba titre déjà boutangi yango. Bana wenge, toute catégorie ko fondi. Il faut boza la na esengo, komona moko na bino a ose ko sala makambu ba vie na bino ba sala. Ericho Atanabe, le seul jeune oyo a ose ko tia date ya ko beta stade de martyr. Na lingi na kota na ba detail makambu oyo. Mais au sein de la bino penana nous bosa la attative bola nangati na suka pour bosser pela na personne nous bino tout bambote ba mama oyo bosa kotinde langa ba message ba voice toza ko solo la merci à trop bana Canada mobima tout cas message za ko kota bana États-Unis bino pe kitoko Europe mobima ne kolobate ko bana na Angleterre Allemagne Suisse France Belgique toko toko ta ti na ba niveau ba pays scandinave wana ba Finlande pa ba Dugala toko mi na ba Suède pa ya ba Trezeguet ba boza ebele en tout cas ba ndeko nanga oyo boza ko soutenir chez na Chronique du Nest TV pe ba o baza ko sepela vraiment na ba analyse na ngai depuis wenge ezala wenge ba vie o ba beta wana ba beta ba stade wana eza vientsoni na JB mutwazana azapena na nini ya mulai seve ya mulai kote ba stade wana eza wera son le roi de la forêt mais lelo so totali mupanzi ya wenge mobimba eza la ba Emelia ba Alempela ba Amanda Chant tu kategori nyo sa wenge original wana ata mutu moko te ya ba o ba balongwa kuna batika la komeka ko uze ko sala ko beta stade de martyr jamais. Mais les lots sont aux zongi peto kiti na ba wenge mi balé ba brache mi balé a wenge BCBG na maison men. Et pas à JB to dans ba Gilles Kibens, to dans na ba Rio, to dans na ba Mignon Abraham, to dans na oyo nani Shainginge, bango tout ba na wenge BCBG. Nous tata mon côté à meka koza. Ba stade ata miki miki jamais. Côté maison men répète to dans na ba Tebele, to dans na Feri, to dans na Babindombe, to dans na c'est Leo Scram, Tozana Nani, Babine Clinton, Boza et Bele Basserge Mabia la Baji de Temoukwe, Nani Lutus, Ba Yassika Petona Batade, Tozana Bamiel de Son, Ba Nani Nani Oyo, Deplique Pomba, Bango tout, nous t'attendons au côté à Oza, Kobeta Stade, Eza la Stade Yawap, Batikala Nan Kobeta Yangote. Mais, Naki Lelo Yo, ezana jeune ndeko na bino moko a décidé ko konini ko sala challenge wana alingi ko lakisa na ba vie na yeke bas ba forma ezana mutu moko boye ba forma bazana mutu moko boye azako continuer ko tombola flambo ya wenge kombo na ye Ericho Atanabe tour de contrôle dernier fils a signé azoke ndeko lakisa ko prouver batu ki azwa formation a sole power de la wera son de la forêt eza eloko oyu ba wenge mobimba toute catégorie ko fondi fala ki boza la simana ye boza il fallait même pas te boza obligé ya boza la simana ye puisque za drapeau ya wenge neza ko tombwa ma kote mezo mere zande fierté na bino komona ndeko na bino moko na bino azokende abeta na génération tout génération ba ya ba ya ba ya ba feri aya ba ya ba ya ba J3 ti ya ba nani oyu soki ya ba mesusu ya ba ba kombo za ebele tena ba na wenge ba za ebele makasi ya ba nini soki ya ba miel de son abeta génération nyoso mais azako oser a meki deja ba sale mineni ya nini ya capitale wana a beti yango a sali tourne ya Congo mobimba Ericho Atanabe ba plein batu baza kolande batu ebele a beti fikin a tondi sipe fikin probleme ya Ericho ce n'est pas kokende kotondi sa stade ezake ezande akende kobeta a presenter pe na public spectacle o batu bakosepela nango er bakozonga batu bakozonga ndako baza la une histoire que non Ericho abeta ki stade to sepela ki et puis date wana date le 25 décembre za date symbolique pour na wenge surtout wenge maison mère date wana ya le 25 décembre eza date ya mutu moko bo kombo na Noel Ngiama makanda wera son mukolo wera so na botamaki nde Noel le 25 wana evenement ni ne ko salema
événement nini spectacle nini ko beta mawana pona ko la kisake journée wana eza journée pena ya mbotama ya mokonzi ya Wenge maison mère sika batu oyo wera forma batu wana nyoso bandana ba héritier baba nani ba fere gola tina ba yasika bozana chwate yiwana ndeko na bino yaya na bino peleki na bino aza yaya pona ba misusu legi pepe wana ba misusu pe masa ba misusu soutien na bino ekosala Wenge muzika bien soutien na bino ekosala wera sone kitoko soutien na bino eko bimisa pe nani image ya Wenge kitoko makasi. Vous n'avez aucun choix, aucun droit ya ko saboter biloko ya boy puisque et comme la kabatu après ba année botala nanu mutu ayebi ko yemba te mutu lokola fali ayebi ko yemba te azaka ka biyembela na banzembo moko to benga ka ba courte joie banzembo lokola mili ke sila kanango gupamba pamba mais a oser azaka oser ko beta stade pona ngana ni foko loue pe acte ya fali pupa malgré ka ebi ko yemba te mais foko loue acte na e action wana o asali ya ko honore pe quartier la te puisque na quartier la te pe mutata moko te a oza ba grand chanteur na quartier la te ba eza wana ko le ba soleil ba leki e fali na ko yemba musika ba vie na biso sam chintu ba leki ba fali na ko yemba mais batika la jamais ko ose sa le wana place stade wana sikeza neti komba oyo abeti oyo pe fwa la kisake biso pe tozali sika eza na ba oyo bazwa pe na formation ya solo bozwa ba stratégie ya ba spectacle bozwa ba stratégie ya koyemba bozwa ba stratégie ya kosala makambo kote ba nzembu ericheza na ba nzembu ya kitoko makasi kote ba spectacle bozwa mona ba spectacle na ndenge za kosala ngo bozwa mona propre toyebiye kote ba image ba son za lakanango penza ya kosakana nango te monsieur le chanteur kombo na monsieur le chanteur ericho tanabe toza na espoir ataso to kangi miso to tiki na biso ko kipe makambo ango mais toza na espoir ke mutu wana akoyemba akomemela biso spectacle ya bien na stade de martyr par rapport ya fali pupa puisque fali c'était commerçant yazo kende ko luka mbongo mais héritier zo kende ko yemba eza deux choses différentes héritier ake ko yemba ake ko présenter ko présenter ba public nae musique mais fali ake ko luka mbongo puisque loko ko yemba kuna apare banzembo lokola un coup exacte et puis fali po yemba po tondi sa sale wana il faut ba inviter bazala ibele il faut ba inviter bazala ibele ye moko jamais akokoka puisque na kino wana atondi sakate yango bozomona batu lokola ba héritier aza mutu penza aza na droit ya ko échouer surtout bana Wenge boza na droit ya ko échouer te soki bo échouer bako seka héritier me kozala soni ya Wenge mobimba puisque c'est le seul musicien c'est l'artiste oyo aza ko oser batu bako loba pe faire pe abimisi azu déjà makanisa ko beta mais faire nano abimisa date te alobaki na nano abimisi date nano bimite mais tozo lobela ya mutu oyo date déjà eza wana toza na fali toza na ericho atanabe mais sika koso to tie ba deux musiciens wana bino moko boyebi miange mi demo faso edunda ki penza tokos de za musique ya ba congolais te sika stade de martyr eza ko beta mana Congo musique ya Ericho Tanabe miange mi demo za musique ya ba congolais concert za ko beta mana Congo stade za na Congo sika boza ko mona faso Ericho aliaki fali na ba album na bango c'est plus fort possible Ericho Tanabe a corriger stade de martyr ya fali pupa Ericho a ko corriger yango a ko ptia ngo pena ba correction ya bibike rouge ya ko ya pena ko marquer ba sik ba place oyo fallait sala ki ba faille ya ko ya ko marquer yango puisque nanu un Ericho a ko yemba bien koleka fali era ko kota na stade a ko yemba bien azamu ta ba strategie a ko li pemene a stratège a fandi pemene a stratège azamu ana koi ce qui a ko sala makambu ya bien mutu lokola miel de son mutu lokola miel de son ata soki osali compétition obani ozosala ba combat contre Ericho Tanabe
na meni choyo ozana chouate ozana obligation ya ko soutenir concert ya Ericho Tanabe puisque za honneur ya maison mère eza honneur na bino déplique pomba bino bosala kakutu publicité promotion ya ndeko na bino puisque c'est votre grand frère et puis collègue na bino et puis ya sali sa bino un jour à part ça pe azako sala honneur ya groupe mobimba clan mobimba ya wenge batlokola ba jidol ba minyo abraham mutu nyoso ya biki abeta na wenge bcbg honneur ya wenge boza ko chango anje soki héritier abeti konserwana na ndenge moko ya mayuya eza soni pona bino bana wenge wenge a general Paul makambo ya jalousie pe ezalaka mena meni choyu eza makambo ya honneur tuza na quartier latin tuza pe na wenge surtout mingi Kofi azalaka na conflit na maison mère bango bakendeke toujours bongo depuis ba musique e banda ezalaka wera Kofi mais ska mwana Kofi mbiye ke aza mwana aza petit modi moko boye fali po ba dégager déjà mais quand même Kofi muto formaye Kofi muto bimise na batu na miso ya batu Kofi muto lesa e bile hamburger muto aliboso Kofi muto lalise na hotel muto aliboso Kofi muto sombele passeport Kofi muto futele ba billet okende poto muto aliboso tika image malgré ça ba image a fali ko refléter kaka quartier latin yango bomonaka salité na ye baba dégâts to monaka na quartier latin bomonaka pe esalemaka na nini na f victime a fali poupa puisque auti kuna eza makambo na bango mais skaf Ericho Tanabe azako refléter na mini choyo parce que amataki pe les 30 jeunes a podium a wenge 4x4 soki héritier asale likambo il faut ba passer à kusangi là bas soutenir ye il faut ba JDT ba soutenir ye parce que baza ba na maison mère ba yemba pe na ye na album na bango ya suka va ba longwa ba yemba na ye ala kelele Ericho fait partie effectif ya ba collègue wana baza ba kole baza ba yaya anage mais na musala bazo travailler place moko ba travailler ndenge moko mais na kilelo Ericho le ki bango tout ba vie na ye na baleki na héritage au contrôler bango tout c'est que ye mutakomi guide aka azal leader mutaza ko sitombo la flambo ya maison mère na kilelo soki we razate mutu baza ko mona direct eza Ericho Tanabe sika bino ba oyo bolongwa na wenge maison mère mutu na bino oyo aza ko guide sika car nini orchestre mutu oyo aza ko simba penza nini lupemba ya maison mère eza Ericho soki stade wana eza kobeta bakoloba héritier ya wera son héritier ya maison mère sika maison mère wana bafere balongo bimakuna ba JDT ba Serge Mabiala nani muto bimakuna te ba TK de ba Tade ba nani lisusu ba porte parole nyoso oyo kutu bazalaka na ba bimana kombo ya wenge eza la ba Blachar Mosaka eza la ba Sankara de Kuta ba Papi Le Presse ba bino tu ba Dadi Mula boza ba tu ako lobe la penza konsero ba tu ba sentir ke se di wenge muteza o kende ko beta au za makambo wa blagi te bozo angote ke eza Ericho Tanabe kusalabo te wana mwana wera son mwana ya koi bana wenge bana maison mère Ericho mwana wera son aza o kende ko beta na stade de martyr ya wana aza mwana ya wenge soki erere salimi eza foti na bino paske ba kobanda koyemba na maison mère kobanda ko kobima na ye maison mère makambu nyoso na kolongwa na orchestre longwa bilongwa longwa te atinda sala penda lettre et puis ye kobimisa na banzembu na ye tozo mone kaka na wera son wera komi akomana ti mwa afa sheri ya wera son makambu nyoso kaka wera sala kangote na musika ya Ericho. Ericho pia sala makambo ne toujours bozomo na wera baza toujours entouré na ye. Et puis jibe pia naza toujours wana. C'est que ba pesi déjà bénédiction pona concert ya le 25 décembre. Mutu oyo nyoso bike mutu aza mwana wenge. Ofani na kin. Soki oke na concert ya wenge ya Ericho Tanabe te ozandoki. Mutu tu afana na kin na Kongo wana.
Okenda une fois conseil à Wenge à général, okenda na conseil à maison mère, soit ya BCBG, boza ba fan ya maison mère na ba ya BCBG. Na meni chobino nyoso bo sangani, bokomi liboke moko pona ko soutenir héritier atanabe puisque c'est les musiciens oza ko incarner Valérie Ajibe na wera na kimini na meni choyo. Un excellent monsieur le chanteur, ba texte ya héritier atanabe, boyoka ba rumba bozoka lelo, ba texte na ye. Yoka nze boyoka nzomi lokola amour vrai banzem lokola gombe nango gombe la cayotte banzem boza ebele ba bm tout en noir de banzem boza eza ba evre oyo kotikala lelo se muto beti bm ozoyo kanzembu ofani nano Bernadette Masengo nanga yoka nzembu nzembu azobandela ngone kola kofiolo midi na suki sango na systeme ya kiajibe erice azapena Wenge, yes di Wenge, azana makamusu sute, atikala jamais kubeta place musu sute. Et faire à longwa kenda quartier la te, bien que a simbate me a longwa kina e makamba Wenge. Mais azama na Wenge malgré ça. Mais na kimini chyo mutuna na longwa te, atikala wana pe azako sala sikse a danje na Congo lelo eze Richata Nabi. Yango, stade de martyrs na e, eza blagite, il faut to soutenir, il faut to lobela, il faut to faire la promotion ya eloko na e wana. Puisque c'est du lourd, eza wenge biso toza uba wenge men. So ki eritia échoué, eza échec na biso. So ki pe a réussir, eza réussite na biso. Na pesi bino tuba dati mou lambote, ndeko na biso oyo asala ka marketing sile ba réseaux sociaux, bino tu en tout cas na pesi bino bambote, wa obo za ku soutenir eritia atanabe. Na ko senga pe, bandeko na biso basala ka ba emisyon ya YouTube, place nyoso, boye bake eritia atanabe. Aza wenge men, aza mwana wenge, aza na droit pe, aza na pe na besoin, tos ba supporte ye, to kende kotala ye, to kende kosouteni, to kende kotala na miso, so ki eritia solo ako sala, ba explani na komemela biso na nini, na konser wana. Wana eza pwe devi nangayi. Eza ka simple pwe devi nangayi, ba spirita siya eritia atanabe. So bo sepe yon emisyon, bo partaje, bo sabone, bo like, bo komante, eza shwa na bino mengayi, musala nanga kaka, kopanza sango. Na sali, eloko nanga kina sala, men, pou, bo sanate ke, bo zala kaka ba master ya kukomante te, bo zala ba fani ya bilobela te, bo zala pe ba master oyu ba fani ya solo, bazo kende pe kusutenir artiste. Nzembo ne moko ebimi lelo, titrangwe kiminga kutu, fo bo kende pe kotala nzembo wana, bo partaje, bo like. Ba griffe ya Inosbi boyebi ke wana viena bino baka donc yaza mutyeri ya Inosbi bo soutenir paye bo kende kotala pe musique na ye et puis héritier pe a sentir ke ba griffe ba kende ko soutenir ye et osa la pe bien na mutu na bino Gilmas na sali deja par na ngai Gilmas na kacha chronique du Net TV.